Éternel Dieu tout-puissant, le Dieu de l'univers, Nzambe oyo akela mokili pe na se. Mokonzi oyo asala na mayele na ye, apesi bomoi kati na moto, pe asali ye na elilingi na ye. Nzambe oyo asopa mai oyo ekoki kozala kati na ye, pe atiango kati na bato. Nzambe oyo apesa intelligence pe sagesse kati na bato. Nde yo Nzambe toye kotombola. Bible ezoyebisanga que dans toutes choses, mettez-moi au devant. Nzambe yango yamboto banda nkolo toyebi ete le maître suprême, le président suprême par excellence, c'est toi. Yango nkolo toyebi eza théâtre te, c'est notre roi. Toye kolakisa bilamba te, to mayele te Nzambe. Mais ali na lisanga o eloko elingi salema pona kotalisa eloko oyo koki kozala pona kosunga pe kobikisa mabota ebele. Seigneur, tosengi intelligence pe sagesse na mokambi, Père éternel, Dieu de gloire. Bon moto na biso ko mema biso ko pousser biso na ba sentiment, mema yelo ko pesa mela likolo. Yo Nzambe oyo ozali na gouvernement céleste, ozana makoki nkolo ya ko pesa mayele na moto azuli kanisi Nzamba lola. Tikete opesa ye nkolo na bomo ba potentialité, Nzambe na ba capacité, sagesse, Père éternel, notre roi. Tant tozo tala nkolo Messia Yawe Nzambe tate alola opesaki mayele na bai oba bandai kosenga yango nkolo Yesu Messia. Nzambe tikete po yo lobi na biso que celui qui manque l'intelligence qui la demande à Dieu. Nzambe biso to kosenga sagesse pe intelligence okotisa yango na bo moyi ya moto akokamba biso. Biso pe to ye awa Nzambe biso membre de la commission d'organisation ya milulu oyo ezali lelo awa ezali chapeauté na président Nzimba na gauche na ngai ye oyo toza na rapporteur ndenge mozomona tosala mosala ndenge wana toza na deux invités d'honneur, en l'occurrence Mama Debs à notre gauche on a DG Milulu eza kokambema na président ye moko. Milulu ezali départ l'invitation de Nakotanga Front pour le développement du Congo, FDC en cycle, invitation d'honneur à l'occasion de la sortie officielle des Front pour le développement du Congo, FCD en cycle, dont l'autorité morale, l'honorable Kikoka Tony, vous invite à prendre part ce lundi 22 mars 2020 à 11h à une réunion de prise de contact et d'organisation à l'adresse suivante: avenue Yumbu, référence dépôt Mabaya à Otozali, ancien parking et Bambeko. Yango ekomamaki na invitation. Tozali orte plus cité moins témoin oyo réunion de contact na ba président nyonso ne batondi awo ba président Alexis no sapite bokangisa ngai te po ba président ozaka kosilika. Voilà il est komeli awa maloba président, vous avez la parole. Merci beaucoup. J'espère que El Bosso mbote na bino nyonso. Mbote. Nzamba pambola bino, pambola pe biso. Yamboto kota na mama na likambo oyo l'invitation to peselaki bino nalingaki soki nalingaki bino nyonso bozala tozalaki na droit pe olukata orchestre moko yaka osunga pour la sortie officielle ya mais soki tosollicitaki concours ya communauté ya baorchestre nyonso eza na kati ya communauté ezala religieux une fois dirigeant nango azali membre ya communauté ezala folklorique tolingaki biso nyonso tozala comme on dit la main dans la main de manière que tosala lisanga moko topesana baide tokoki kosala ndenge nini bato bakokama la plupart ya bato nyonso bazali bazaka bambeko
soki totie cri wana te esalaka bien te. Mbeku yo mbeku yo sikoyo bino bosukaka kaka na yo na mbeku so babi mbeku bazongisaka tele mazinga yala tele mazinga yala mbeku yo mbeku yo mbeku telema zinga yala mbeku zinga yala bolo bango na vivacité mbeku telema zinga yala. Voilà, donc mbeku kafeti telema kafeti zinga et kafeti ya yala mama mozo tela kaku yala ku papa kuku kundalala o yali de kafeti ku kundalala. Donc pourquoi topesi tobaki cri wana po esungisa milimo na biso na sai parce que yango ezala lokola cri de guerre. Musicien nyonso abetaka soki abwaki yango te esimbaka kaka, donc faut abwaka kaka eloko yango faut esimba. Eloko nabengisi bino ya motuya ezali ya parti politique. Parti politique Front pour le développement du Congo. Oyo autorité morale ezali honorable Kikokato Tony. Parti oyo esalami na bosenga ya association ya communauté mbeku. Parce que communauté mbeku azalaki na soubassement mon côté du point de vue politique. Soubassement oyo ko pesa force ndenge tout le monde a rappelé bikolo mususu malgré parti eza à caractère national mais eza na soubassement eza pe na bato bazo soutenir yango bato ya province wana de manière que ba s'acquérir ne logo ya bango et ba pesa yango poids po kende liboso. Voilà pourquoi tolobaki avant que tokende to bando panza sango ndenge bakoko babake ntambuka tomina kusina mutambo ezwaka makasi na ebandeli soki na ebandeli mutambo ezwi makasi te kote ezokende mutambo moye ezala makasi eza te. Donc soki mbisi akeya kokomema na mutambo mbisi mosusu akanda amemi na mutambo akena. Alors yango ezalaki na réflexion ngande mutu nabimisaki makanisi oyo nabimbuta mutu tokoki kodemere te mpona makambo etali sortie officielle ya parti politique sans que bakolo na yango basacquérir bazala na yango ekota bango na molimo kati na bango. Parce que d'abord c'est le parti oyo bakongo bango moko bakoki kosala ke baintérioriser yango ndenge baintériorisaka abako. Alors il faut tobenga ba musicien folklorique nyonso oyo ya espace na biso na ba oyo bazo evre na à part folklore ba oyo bazo evre na ba nini mususu basala hymne national ndenge tomona franco congolais basangani basali yango ya parti pour la partie bomo moko et shawana bango moko soki basala ngo seke bisika nyonso bakendo betaka musique faut basala gagner babetaka banzembo wana etalisaka ke ya solo bazali idée opesa eza malamu sikoyo tokosala nde ninga bino au moment opportun je vais inviter tous les musiciens bango nyonso bakoya comme ça tosolola na bango toyoka pe bango parce que bato na bato bazala na bapréoccupation na bango tokoyoka pe bango de manière que ensemble tokozwa compromis po toyeba ndenge nini tokosala epona sortie officielle. Banda nazo aval ba problème sur problème ezalaki
matanga boy zonga boy donc moyen qui tout ça là yango ezalaki te mais tant que monde qui totika na moi temps libre yango to lobi non esengeli to bengisa bandeko po totalisa bango vision ndenge ezaleli eloko nini tolingi tosala parce que makambo oyo bato bakokanisa yango kaka eza ya mutu moko nzoka eza ya mutu moko eza intérêt commun intérêt ya biso nyonso parce que soki boza na force te na réunion na bino moyen mpe bozela ya kozwa eza te mais soki force ezali pression ezali e bokomona ke oyo bozoluka bokozwa yango voilà tina tolobaki il faut kosangisa awa na kamwe même namoni bamusicien ya bandeko bayombe te parce que toinviteki bango mais namoni bango nano baye te ti tozodemere tokóma ntina suka toyebi te soki bakoki koya tobengisaki tendance nyonso à part bato bandundu tokutanaki na bango te mais naza sur ke tokobengisa bango kaka bakoya mpona tia nano virgule place wana tolingaki toyoka nanu par groupe donc groupe moko na moko akoki kointervenir parce que toyebi badifficulté oyo bamusicien bazalaka na yango nzembo wana banzembo mpo ekokosala mibale misato soki esalemi ekota studio ekozala visualiser bato fo banda kotala yango banda kolanda yango partout donc on va mettre les moyens en bref on va mettre les moyens de manière que bato nyonso en plus kozongisa unité parce que unité ekoki kozonga kaka na nzela ya culture parce que unité epanzani na nzela ya culture ekoki mpe kozonga kaka na nzela ya culture bato oyo baza bapionnier ya culture ezali ndenge bovandi awa bino bato botombolaka yango bino bato bokitisaka yango tolobaki tozoluka ensemble tozodémarrer ensemble unité wana edémarrer parce que lobi makambo nyonso oyo tokoki kozala nango tobanda osala kaka appel na unité wana oyo biso tometraki en place epo milulu nyonso tobanda ozala nango ekende liboso donc voilà na mukuse oyo nakokaki koloba mwa moke yango wana totie virgule en attendant toyoka préoccupation ya moko na moko akoloba na biso nini voilà merci beaucoup casquette mosusu oyo aza nango na kati ya parti oyo azokotisa makambo ya baorchestre makambo ya kimia boye azali secrétaire permanent secrétaire général en charge de mobilisation et propagande dans la ville de Kinshasa. Moi, je représente l'autorité morale, l'honorable Kikoka, membre directoire, membre de son bureau. Toko suka pour na bongo te. Parti politique, yango pesa kabatu misala. Parti politique yango pesa kabatu bokonti. Parti politique, boyebi politique ni nesalaka. Okoki kokima politique musika yango ekolanda yo okutani na yango politique tango bazosala yango nde tango bato bamonanaka ngai nazalaki nani nasalaki nini ki soki lelo bomoni ke a politique elingaka yo te mais yeba bien kokobindama okozanga na kati ya politique nde siko komona mutu aye mbango sika yo kangamaki minyololo zodiembela alobi bopesanga mutu wana bima libanda et puis vous avez ces faveurs là parce que mutu aza kolo parti oyo na baleki ne wazo tambra na bango na boyo ya sala na ndenge ya zali c'est un grand au niveau national niveau provincial niveau wapi biso parti politique les ali force provinciale le seul parti au moins au Congo salaki au bino moko bosali l'espace mbeko c'est quoi ce n'est pas dire que mutu alobaka kimbeko non espace mbeko zwa madimba wana soko ozwi ba village mbeko akomisa yaye akomisa ngona pamba te bakoko ne bazaki wana zwa lukunga mputo oyiko zwa tombo awa olongwe donc so na tangi ezali mingi kazangulu donc yango to benga espace mbeko wa bali soko bana muswahili bana nani azana espace mbeko c'est déjà acquis
tokosilisa na boye po tobanda programme très très bien. Nous voulons une force bato basentir ke bato wana bazalaka makasi kasi bino moko osimbilisa yango mbeku yo aa bachinois bobenga bachinois mpona nini mpona popularité mpona koyeba misala mpona confiance entre bango. Alors espace oyo biso tokoki kolinga konéglige yango te toloba kaka non tokomi lelo tosali réunion ya musique bafuti musique na biso tolati basali clip tosuki wana non. Ceux qui te le bénéficient, nous avons des invités d'honneur à Omibale. Vous voyez qui va noter. Vous voyez qui va noter. Tout le monde a une divergence, tout ça, et pas bien nous sur Vandi pour le président. Tu peux sa parole, ils ont que président tel non. Et qu'on bandana moi molongo. Ils sont tous en police à débat, tu vois, invité d'honneur et biso malobana bango ezali nini. Mais je vous dis bien que elokoyo il faut esala mama kasi ekende musika etambula tozala en union. Mituko ezo tambula suke jupan ata batambula bakende kipa mwana moko mumbeko. Bon mususu azaka ndoki mwana wana ndoki maître ndinga. Aza mumbeko zaliao. Président Kabila le père tango akufaki mboke kote ki malili kubomba mboye nzembo ebetawa ya espace mbeko nakata fodiba de fechang siko bonheur ni bilimo lukaka bonheur ni mais natangi nano ezali kaka lelo première po boye bango nakati to kokundula te po to kumelao. Navanda kia babengi na terimi kuna mutu abengi azali ya utazana na Allemagne azotu na position za ndenge nini makambo ebanda ki biso sala makambo na bandeko. Merci beaucoup, je suis de cœur avec vous. C'est pour cela que bino bozo ya kabo sala kama tema passe ulongoli batata minene kuna bomsolo be non azata tata ya musicien mais na valeur ba baza batata boko kuna valeur ba baza mama ba ye awa c'est-à-dire avec Dieu to ko solo la boko zon en bonne et due forme. Tout longo la haine entre biso papa Lucholo baki pona nzembo ya toemba nzembo lokula ya franc congolais. Nzembo ya franc congolais wana nzembo watu koyemba. Toko sangana na batu ya folklore na biso religieuse de bino bokopesa biso maloba to image ya nzembo ndenge ni toki ko composer nzembo ezala uniforme na kati ya parti na biso ya FDC. Iluka na ngana tuna yango aza penza na mutuna te ezaka ka juste nazo pesa ba fleur ba hommage na koloba na likanisi oyo bimi oyo vraiment Zamba pambola le président likanisi pesa ekipo tomona ba bisike bele tokenaka ngomona ke baswai baza na parti politique na bango yango sala ke baza bomoko soki musala babengaka ba mina sema na bango mo ba mina sema. Alors ok na baluba boyo betwa esiko biso même ataso ok na bangala bisika to salaka omona bangala bango na bango le sako mais biso penza na mbeku eza pasi pe poto yebanaka eza pasi po omona ke mumbeku moko aza na eloko moko boye mais aokalele yo parce que azomona intérêt moko yo kopesa ete mais ntango deja ezosala boye ekozala esengo makasi meme na bango bakozala libanda ntango ayoki toza na parti politique ainsi de suite eza malamu nga susi na ngai eza tosoutenir mosala oyo tosoutenir plutôt parti oyo na bomoko nde tosangisi na esika bamabe ezali soki bato baza na barankini awa ekozala malamu mingi mpenza bisika mabe ezali mwa makambo mabe ezala te mais soki possibilité ekozala malamu biso nga aza na nga nsima nango naza vraiment na esengo komonake tokóma na parti politique ya ekolo na biso. Naza pena na maloba mingi pena te nalingaki kana tuna question bon nzembo wana tokosangana tokobeta mpona parti ya FDC répétition esengaka fo tozala na espace nano ntango bopesi biso bamaloba ezosengaka fo tozala na espace
faut tozwa temps na baartiste oyo tokosala mosala wana mpona korepete ekolia biso temps parce que mosala musique mpo bokole eloko oyo bozokende kosala vocal ya moko na moko na moko na moko na moko to partition ya kobeta ezalaka vraiment mwa mosala makasi na wana fo bolokela biso espace totie na bajour na baheure oyo eza ke bodispose bamoyen nyonso financièrement moralement physiquement mpona kodémarre mosala na oyo nazalaki nango kaka yango wana nzela bosungi biso eza malamu lokola première pas oyo bino bakonzi bosali mpona biso baartiste tokutana esengeli mpe na oyo bopesi déjà biso babeti il faut tozala unique oyo mosusu peut-être akoki eloko wana te mobeti mosusu parce que orchestre na orchestre il faut ezala tokoli eloko wana ndenge lando alobi parce que babeti il faut travailler fort bayembi mpe il faut batravailler fort mpo tosepelisa bino mpona art wana nzembo na nyonso wana finance nyonso wana biso bakonzi botala biso bamusicien parce que ndenge bozoloba no bamusicien balingi mbongo abone boye eyaka soki tozopantana soki tozosala boye toyebi ndenge nini alors lokola bino bakonzi deja bozwi bamakambo nyonso wana tokotalela bino nasepeli na idée oyo babimisi awa ya FDC nasepeli nango makasi mpo na ngai nasepeli mpena makasi mpo idée wana ekende liboso etombola biso bamusicien parce que tomonaka mpe bato ebele oyo bazalaki no bakonzi basangana na marke na bango mpe batomboli mpe critique na bango neti bato soki botali presque kasonga bineka lobilobi mais lelo kasonga komi un grand artiste na monde bakomi koyeba ye partout mais biso toza ebele makambo nyonso elobami mais ngai oyo nalingi nabakisa nga mpe nalingi napesa bino na maboko ya nzambe ezala ya nzambe mpo tomarshe bino po baide oyo eyaka soki bolobi na biso ke kokabwana ou bien kozonga nsima soki eyaka ngai namoni eutaka epa na bino bakonzi parce que a partir ya bino bakonzi soki boyebi ke tokweyisa diamant moko boye po biso na folklore nga nalibengaka yango eza diamant eza mercure na bino parce que toza bagreyon ya biso mpo na bino bino ne bato bakotombola biso bino ne bato bakosangisa biso bino nde bato bakoyeba ndenge nini tokoki kotambola soki tozotambola mabe bino kaka batata na biso bino bato kofongola biso lelo nasepeli mingi nakomi koyoka bama Chantal bazalia bavandi bisika mosusu napesi merci na mundele voilà biloko ya lobi ya mutuya parce que biso ngai oyo tokende propagande 26 totikana na kimbuba na bamambo tolandaka na makolo 26 po azwaka te donc epesanga kanda nalandaka lisusu makambo ya bakonzi na biso te bakonzi na biso bango bato bazali na pouvoir ya kotombola biso soki bazokitisa biso biso mpe tokokita yango wana topesaka nani bokabwani na kati bokabwani soki ezokɔta na kati acondition ya bakonzi na biso mpo bakonzi na biso bazali mbele ya minu mibale nzela kuti tozotambola nzela kuti balobelaka te nzela ekuma mabe donc makambo bele bazoyala bokonzi na ndenge na bango ya famille na bango donc ya kotombola libota na ye donc ya kosala likambo ya moto mosusu te koesalanga mpasi babengaka biso bamizi ya bibembe donc epesanga mpasi orke biso tozosala art mpo etombola kongo na biso toolongola soni soki totali na musique na banzembo soki na matanga soki place fete banzembo na biso eza te en tout cas fete wana ezalaka bien te mais biso tokoma kaka oyo nasepeli d'abord tomoni oyo tomoni bokosi o bokosi mais cette fois-ci lokola bomoni ke non esengeli tolamuka ndenge bolamuki bolamuka nde na solo pourquoi nakoloba eloko oyo biso bamosusu oyo tokenda na Remi Folk regroupement de musiciens folkloriques du Congo tokendaka kosangana na Kingabwa wana président Lilimba ya bayuda du Congo
alors tosanganaki presque batribi nyonso mais tozokende kosangana epai ya président Lilimba Muluba ezalaki quand même komarke biso et pourquoi pas nous na Congo central ke tomekana kosala likanisi oyo. Alors quelque part nazomona ke no biso et surtout na Congo central tolingi mwa ba eni moko boye ongai soki nazwi na ya bato mosusu et pourquoi pas ya biso moko te lelo la palu bakozwa na manifestation mais bakobenga fodi baboya toza na manifestation moko mais lelo tozwi ya biso moko ezomona te ki toza na esengo tokoyeba kobatela alors bino mpe boyeba mpe kobatela biso. Ce n'est que ça, on a la Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Docteur Luam Dengo Pesi Biso Mbele Toyoki, bakonzi yango pe basimbaka biso awa, basimbaka biso awa te. Biso photo zo ka misale zo maka toyebi ke biso batutika na nyongo pa na bino pa nyonso tozwi chantier. Ya musala ya bino tokobenga regroupement nyonso boke kubeta na bino boke kusala nyonso bokosala wana ezali likambo ya suka te pe ya bandele te mais tozwi yango en considération. Président. Merci beaucoup. À vous répondre. Ce qui est le lobby FDC, ça. Excusez. Mais ça, l'orchestre, c'est moi, Bobosé. L'orchestre, c'est Yanga, Yaye. FDC, Ezayayo, Yanga, Yaye. Yamisa tout le lobby FDC, Ezayabisonio, Nyonso. Yamitano Amine FDC eza état d'esprit. Ah Mili monde okota. Molimo. Donc thème pour travailler nango. D'abord au thème ezali il y a unification et thème ezali il y a lolenge boyemba pour partir kendelibo. Place on a so beaucoup tiré bozu da thème. Aussi déjà thème. Donc, il y a Mibale, Naingagina Lobaboui. Au moni, tout autour, il y a Mbutamutu, j'espère que au monaki bateau, Zalaki tout autour naïe. Hein? Pour la mituna bauto tout na fona yanola, bino quand même. Bazalaki tout autour naïe. Balingaki mingi confirmé et pour na honneur na bangomo moko. Or babosanaki ke Mbutamutu azali bien commun. Azapo ya mutu nyonso, azali po ya mutu moko te. Bango balukaki mwa dio wana, bango kaka ba memela yango bongo. Et tango ekozalaki soka azwi nde bomonaki azwi Akimi aya luki. Vous comprenez? Vous avez demandé na zolo. Na zo chamai na moto na zo na commission sous commission mo rezo traîner kuna. Ndenge mouvement ezate. Na chamai na mnoko. Maître ndingi. Mutu tanga koya. Yo mutu yibaka makam yoka bien. Mutu tanga koya. Mutu apese confiance. A gérer na ndolenge na ye. A créer la musuba a créé Mbutamutu na ba conflit oyo ye akanaki kozala na bato wana na conflit te mais bato ba créer ngo pona intérêt na bango moko mais tangu ba kozwa après basali nini baki zala ouvert na mutu nyonso l'homme de Kimvula donc mutu nyonso o alingi kokotwa ye a respecter kaka ba norme parce que c'est un homme d'état. Homme d'état, nous sommes pour nous toujours, mais espace wana est déjà. Vous comprenez? Et ça, c'est le blocage inutile parce que ce qui nous importe, nous tous, c'est l'intérêt général. Or, intérêt général, les alliés, bisonio son alisa, nalisanga. Naza sir que makambo nazoloba. Nabanda ko partageant mingi na batu. J'ai partagé ça avec le président fondateur ya Singakan. Na partagé on a tata wana yekuna. Na yekuna kuna vandi. Na banda ko ça un jour ba musicien non se faut ba sangana.
ba musicien nyonso faut toloba na bango langage moko eloko esalaka bino mingi boza bato boza indépendant comment nde invité bino boye hein elobi te ke eza question ya moko na moko a présenter parfois ni na yeke non ngai na côté na parti na sadere mais to bengi bino pour premièrement parti oyo ba origine nango ezali binomo bato bakosala ke parti ekende liboso ezali ba musicien na koyemba na bango mais soko lingo kota na parti politique fiche d'adhésion ezali vous adhérez au côté na kata parti donc musicien aza indépendant même aux na kata parti politique elobi te que parti faut gérer activité na yo soit ba ambition na ote vous êtes indépendant ceux qui partent en a besoin et utiliser bino et vous en a bénéfice il y a pas il y a parti et parti peut avoir comment vous allez redevable na bateau ya linga à utiliser c'est comme ça c'est juste ça donc voilà espace au bino pendant au monde les bloqué espace on les a débloqués bande quoi na vous na bango mingi na la télévision ils sont des artistes et comédiens bango pe bakokotsa ba vocal na bango ndenge nini o ba vidéo lo balinga kozala wana ba ando mususu amona nité donc bino folklore o esimbaka bango bakotshaka lokwa ba mo ba ba maloba quoi capacité quoi bino TVA ekokota pour bango talaka chanson tout il faut ezala eyemba mapena na ndenge yango esengeli alors tolongola ba confusion wana boyebake eza lisusu te eloko tosengi na bino eza bomoko nazwi makambo oyo papa Velomba lobaki Velombo objectif na lobelaka ngo ke faut boza unité soki biso topousse bino na unité te moye bosala ngo mpe lelo nalobelaki yango ke folklore ya communauté il faut bazala il faut créer bango statut bazala na président bazala représenter statut na bango zala créer na ministère de la culture et art tina ministère de la culture et art non la ministère de la culture et art bazala créer parce que lelo on peut vous demander hier vous avez la carte artistique, vous allez même un passeport, vous avez donc moyen de voyager, donc blocage de le voyager dans la yomo. Vous comprenez? D'où il faut parmi nous qui est un président. Bon milongo la tractation il y a des politiciens oyo baluki balingaka kaka division. To baki na tour ngande nazo na directoire na lingi maramba ba division nyonso na photo enterré yango lobake mutu ye moko ami lingela koluka azala ne ako à côté mais so mutu alingi to za ensemble mutu aboya mutu azate tamboura to tende liboso to za na besoin na bino tande to kaboli ba invitation mais on devait tout simplement voir le président et le président transmet l'information aux autres mutu nyonso il faut yo kanam ayoki maquette esili après oya ko corriger to ye to zongi susu bolambi yango lisusu ndenge esengeli donc li a répété ça au locate na sinde boya mutu na mutu a dépensé quand on a ce transport moko la musu pa ko ba cela veut dire eza milieu moko facile on a la répétition alors pour la wana et pour la marambotali motivation je parle que j'espère que c'est dans le bac déjà. Donc, les hommes à Cambo, on sait qu'on a affaire aux gens, aux besoin de talent, et à partir de leur talent, on va transmettre des que Makambo qui est de Libo. Donc là, étant être humain, nous allons faire en sorte que tout le monde soit à disposition. Mais à savoir que malgré tout ça, mais il y a contribution parce que yo botamine espace à Congo. Binonde batu bokosala bokosorganiser entre vous. Bajour oyo
pour ça la répétition parce que c'est logo faut ça la coller le plus vite que possible parce que Mbutamutu y a mon ceux qui par exemple azala qui a ça parfois il devrait être ici parce que Aïbi si dans Aïbi ça y est makambo alors pour Luka joue au ça pourtant il y a tout le monde est facile jouer n'importe comment ça va mais est-ce que au biso to sala la pendant manifestation abimi na ndako moko étouffé na munene na ye taille na ye yo zuli ngo senge mbongo bato bampêcher que nezala que ne kopema wani za empêchement non o mutu bini bolu bakolinga ka ite ngaza camarade nga Lambert Mende mutu bino benga ngwanda kima viena nga izana tango mokuto vanda ngwanda nga kotoribe ate yeleno ko yamba yote soki mokuto lobina ngwanda bon c'est-à-dire boy ngwanda kabila na kinga kati ba bakende kinga kati bazalia ya des fois Mende ke no ita Mende je ne reçois pas Mende pas zongi Mende na silikate et lingu ko lobanini ezana tango ya zo sala ya yebi yo yebite balobi ke non lelo bokuta na te ko zwango na ndenge ya kubenga na te bazo bongisa meme ya yo parce que mbala muso kufela ki dossier kotaki mbongo moko batindaki mutu moko apenda ngo wana kende na chambre fois ko ba pesa autant Tibusi, nga na moni en clarté, c'est leur opinion nanga. Et zalaki na question yango te possible. Ba bien que soki bazo ko répéter awa. A défaut bazo répéter, na pesa exemple ngabi on est dans théâtre. O ezali répétition ya nzembo ya parti politique. Bato bazo ganga bazo yemba na yebi que na cercle pe aner azangite, bureau DP azangi te. Peut-être papa nanga bazo répéter ba côté libango bino bozati exemple bozo appelle empêchement mo bozo na nzela bozo mo retard di bino bozo répéter tant que qui réponse ni au bango ba repesa pour protéger bango ya moni si na bike okimi obungi mo moke avant zonga linda nga politique ba parti politique ezali baza libre hein bazali libre bisika no so ba vandi soki balingi ba s'organiser. Mais ceux qui vont faire la manifestation, ainsi de suite, ils doivent informer les autorités. Donc, tel que Bazalia va prendre la répétition, soit ici, et ça va partir mais ça va partir ça la réunion. Vous avez les documents qui vont partir. Vous comprenez? Parce que nous avons les documents mais parce qu'ils sont libres, il y a se réunir. Vous comprenez? Il y a besoin libre de se réunir ce que nous avons reçu comme ordre auprès des autorités. Il y a besoin libre de se réunir. Donc, nous avons inquiété bango azate. Pour la robé bango ezali mbotama. Ya volume ezali mbotama. Ya parti FDC o ezali kokamama na honorable Kikoka. Na wala bona bambeku to sala ba grand ngolo. O peut-être ngape na éviter bino pe bo éviter. To sala ba avocat, to sala ba maître et pardon, to sala ba ingénieur, to sala ba médecin, to sala ba docteur, to sala ma camionneuse. À des fois natalaka moi ba nini moko culture na YouTube et puis dem so na landa ngona mission parti à Poto. Na mona kaka ya laka be mission ne kaka ba bato le kaka wana be kolo mususu voir même na ba yaka ba ngala ba nini. Comme ça tu na petit faire ngabi nene bino ko marate na niveau wana. Ko nini soko na bisi malugo seke bino moko ndenge na monde moko na moka telemeli awa. Pour la grande maman, on a vu le mot bolingate. Nalandi président de la lobby, chanson de la lobby que il faut passer à la papier, ba combo qui n'est pas ministre ya, statut qui n'est pas ministre culture. C'est sengo mingi ndenge tusangani boy. Ndenge tulobaki a espace na biso eza chacun on a déjà en disposition depuis quand. Pour les centres moko espace moko culturel. Yambaka to encadraka ba jeune talent, formation ba musicien et consorts. Donc ceux qui peuvent apporter un plus dans cadre organisation et locaux et aux ala mabete ils appellent fierté honneur pour na biso nyos.
Donc côté wana bobanga na bino te, il suffit kaka bosala programme moko ya bien otoyeba ndenge nini à chaque fois besoin de répétition to bandu bongisa encadrement makamne surtout pour esalema. Donc problème eza nango penza te. Nangai pe na profiter pe pona ko yebisa parce que toza na moi makambo pe belé tout ça là. Parmi pe soki pe bolinga na ndenge pe bozo sala organisation pour tozo préparer événement mo pe ya munene. Il faut to yamba monseigneur oya maison civile la chef de l'état. La cadre notable na ba folklorique yangalema soki pe bokolinga tokotisa pe bino na kati ya programme milulu wana nyonso tu ndenge kosalema nyonso tu pe ekopesa pe kaka bien. C'est quoi ezaka les mêmes jours que tokutana réunion ya contact ya première réunion et loko tokorege msu ezaka tozonga zo sima ezate ezaka kalelo tango tozo si licence to commune de vert ici ba mais si c'est betenga mais à côté bokani jour oboko banda musala abu bien mais musala to bandango ezala pena au sérieux de façon que volonté faut ezala liboso amour faut ezala ndebo komona tango bosengi wana ko za rebelité. Alors de maloba nazaki na mwana. Merci beaucoup. Clôturé. En tout cas, merci Mingi. Et là, on a reçu la bino. Organisez-vous. Vous avez la discussion entre bino. Vous avez un esprit Mingi à compréhension. Donc, bolinga koyo kanso muninga zoloba. Bolinga boyo ka ide na eti na suka ole bokatae. Sima boko kozwa ide ya muninga. À la fin, boko comparer ma union so bolobi boko bandenga ko dégager oya malamu na oya mabe. Remerciement makasi la présence nyonso spéciale. Donc mais o Monique présence ya muninga na ye ezalité. Kombo ezali awote ba s'en prendre na bisote ye na bisote yokanité ko yokana ndenge nini azwaki invitation te bisope to ye kozela ye te bino bozali auto kwabana na bino tofuti mutu te mais mutu utaki na ndako na kozonga na transport na ndako na ye les restes bino boko discuter entre bino awa bokeni ba rapport bipai bokei toyaki kofinga mutu te yosala réunion komba mutu te oya komeka kosala ndenge wana lokuta na ye lokola bomesana akokuta na libanga akozwa sili na bilamba. Merci beaucoup. Donc, on devait compléter awa. Tant que vous kende, to sali réunion oyo ezali ya ba groupe folklorique, ba groupe religieuse et espace mbego. Yango to invité bino. Quand on dit espace mbego to bandi kasangulu keiti, madimba nyonso ekei. Donc parce que biso na biso toyebani ndenge tozali mais parti oyo ezali ya communauté mbeku te ezali parti national ça la représenter il faut boyeba ainsi de suite mbeku yo mbeku yo donc il faut boyeba que nous sommes une force et nous devons démontrer cette force. Donc raison pour laquelle tosengi concours à Batunyos. Bandeko bazangi. Tobeti na bango mabaku te ke lokwa bazangi batie bango ale aleka. Tango boyebi ke azalaka pion, hein?
bobenga ndeko wana bozala na ye ensemble parce que likambo oyo eza ya unité eza ya unité ezali ya kozala individuel te ntango oyebi ke ndeko oyo azosala bazozongisa boye botika makambo mosusu oyo tozalaka nango ya kala minza mitama tala bato bayembi nzembo balobi bakongo bayebeli biso mbasu mais ntango bino bozali awa ifale bolakisa eloko mosusu par rapport a ndenge bayebeli bakongo de totalisa bato ke bakongo eza mbasu te bolingo ezali nde misala mpe ezali nde source ya unité oyo tolukaki d'abord to consolider et après le reste ndenge kaka délégation ndenge bokozala nde bokozala représenté et ozala na moment tokosenga audience na honorable akoyamba bato nyonso oyo bakozala na délégation boyoka mpe mongongo ya le grand bifle akoloba nini ainsi de suite coup de pouce nini akoki kopesa impulsion donc voilà botika malamu mpona séance na bino ya oyo bosala yango